Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Bandeko nanga ya Congo, bandeko nanga ya Kinshasa, bolimbisa moke. Nazaki na volant, mais na moni makambo ezo leka na Kinshasa surtout, sans kotanga o ezo leka na kati intérieur ya mboka, na moni ke tozo kendeka na kati ya mobulu. Comment biso nyoso tomoni lobi na miso? Bandeko na biso ya PPRD ba présenter bato ba nomaki na miso bato, ba komi ba bourgmestre. Na ba o ba permitaki. Même na propre parti nanga IDPS. Tomoni secrétaire général na biso Kabuya Augustin a présenté bato oyo bazaki nommé. Ba bourgmestre adjoint ba bourgmestre. Bongo lelo tomona mukanda oyo directeur à cabinet ya gouverneur auto komake document on a arrêté on zota mona balaba ezaki ya faux ata bino moko bozo biso bazo bate potoza bazo bate pardon potoza bazo bate pardon botika okosa biso moi nazaki na volant je me suis dit que non makambo ekomi kokoma grave trop grave lobi bo signer mikanda bo présenter batu le lobo kosa biso ke au document ils ont circulé arrêté on zaki a fauté tout ça bazo baté boke bané makamozo kendele je pense que tu pourrais tomber dans la même erreur ezaki à liboso te to boyango kinois congolais to fongola misu parce que ne makamozo kendele nazo mona liboso comme molili déjà s'il vous plaît bande konanga ba ya kinois ba kinoise ba congolais to fongola misu pardon toza bazo baté. Et puis nous avons des bandeko nanga ba député provinciaux nyo so Kinshasa. Totika makama ko protéger ka batu. Na lobité ke bozo protéger mais nazo moni la makama on dirait moi bolembu mokeza na kati makama s'il vous plaît. Total la peuple a voté kibiso. Pas ezali, pas eso continuer. Pardon, na banda lelo sali moi vidéo mon zaki na volant na teli moi moke na garé pembe na bité. Nazo mona peno ni na tutanga makama zo leka na mono ni sanga ba vertige ba kizunguzungu. Na bité na ko sa moi vidéo parce que l'heure est grave, s'il faut le dire. J'assume mes propos. Merci. Bote mingi ba ndeko na biso ba congolais place nyonso bozwami esika bokolanda biso soki lelo tozuma loba pona koloba c'est par rapport ya situation où eza koleka na kati ya mboka na biso Congo Kinshasa précisément parce que biso toza ba kinois c'est regrettable bandeko to éviter batu oyo baza kokamba mboka bazo meka to mutema mabe to nini tozo comprendre te. Dernièrement touti komona gouverneur ya ville province ya Kinshasa auti kozwa mobeko oyo to bengi permutation et nomination ya quelques gouverneurs ya ville ya Kinshasa plutôt ya quelques bourgmestres ya ville ya Kinshasa. Alors bandeko conformément à la constitution na biso ndenge otoyebeli mibeko ya mboka lobi était seul mutu aza habilité à nommer ba bourgmestre ba administrateur ya territoire ezali président de la République. Alors c'est là et ça la maka sur proposition ya ministre ya intérieur. Alors bandeko on ne comprend plus qu'est-ce qui se passe dans ces pays. To éviter ce qu'ils allaient toujours continuité à pouvoir et à calender za ko salema ou za ko confirmer thèse ya bandeko bazé ko baete actuel président azali na ko sala ombre ya pamba kasi moto o azali ko diriger ya solo azali ya ko batama bandeko to monaki après ba lettre ya permutation pe nomination ya ba bourgmestre wana bandeko ya PPRD basala ki fête ba présenter ya bango bandeko o bazaki nommé to permité na ngambo pe ya pouvoir ya bato ya IDPS batali même pas que mobeko ezaki violé par rapport ya permutation nomination wana. Alors bango ba se contenter na ko sepela pe ko présenter ya bango ba nommé misato ya IDPS oyo ezali ko confirmer réellement que arrêté wana ezalaki ya solo parce que bandeko
nga na moni na ndimité secrétaire général AI ya IDPS asazarde akende ko présenter bato o bazali nommé na arrêté o bango ba vérifier na no véracité na ngote bandeko wana boko zwa biso banani Alors après avoir kosa la nomination na permutation wana gouverneur ya ville ya Kinshasa na équipe ne ba se rendre compte que ba violer constitution et sous pression ya bato nyonso nde bazali kosala baluki mécanisme pour ko contourner yango d'où basali marche en arrière ba wangani arrêter na bango ndeko soyons responsables et conséquents boni boko poser ba acte na sima nango boko wangana et za bongo te ndeko. Alors biso selon l'analyse na biso tomoni ete comme hôtel de ville ba wangani arrêté wana tant tozo le hôtel de ville tozo mona gouverneur par les billets ya directeur ya cabinet na e o ba wangani arrêté wana, d'où par conséquent il faut le procureur général de la République à s'en saisir. Il faut alandela secrétaire général ya IDPS ou présentant ki bandeko ayebisa sur quelle base yé asala ki ba présentation wana. Il faut pe alandela ndeko oyo ya pe perdre nde wana tokomona bosolo na kati ya makambo wana mais ezali kolumba solo mabe bandeko. C'est comme si jusque là rien n'a changé. Alors mikolo mizali koya ekolakisa biso suite ya situation oyo nzamba batela Congo. Merci. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement.